Nani alinga étouffé carrière ya Jérémy Chabani bandeko na ngai? Nani azofuta batu mbongo po ba étouffé carrière ya ndeko na biso ya mobali o ayaka sekisaka biso alongolaka batu ba stress? Po na nini ba comédien ata likambo eza te baluka kaka ba problème entre bango na bango? Na comédie apparemment kosangana mibale misato ekoma problème. Bandeko mbote partout esika ezwami bino, en tout cas na bandaku na bino, na misala na bino partout, ba bon week-end na bino partout esika bozwami. Vraiment tolali tolamuki tomoni internet eningani lisusu. Jérémy Chabani ayeli biso a postele biso ya minene kuna ke batu bako futa batu bambongo, batu bako sala bako luka ko bebisa carrière na ye. To koyeba te nani alinga bebisa carrière ya moninga. Moninga azo luka. Bibelobi wako luka na motoki na ye wana kozwa. Avanzi so na mboka na biso toyebi misala kuto ezalaka te. Ato tangi ba classe osilisi. Po ozwa musala ya bien, donc veut dire que faut ozala mwana ya. Tondeko ya. Alors ndeko na biso Jérémy Chabani ayekola mwa musala na ye ya théâtre abanda soki wapi aye pa prêter Lombe, alongwa pa prêter Lombe, akoma pa Belleville, alongwa pa Belleville. Ndenge balobaka muta mayele azoka mayele pa muta mayele. Asala oya ye moko groupe na ye soki JS Production bandeko nanga. Na groupe na ye wana akoma pe ko aider bandeko mususu otomona kaya moko abendi Liza, moko abendi Fanny Katalea, moko abendi bandeko ebela en tout cas bakoma jouer na nini ya JS Production ya ndeko na biso Jérémy Chabani. Mais koka moi tolali tolamuki déjà tomona bandeko musu basala be émission pona oloba Jérémy Chabani makambo ozo sala ozo bebisela biso bana eke ezongi. Oui, donc eko pese conseil na ndenge pe ya bien ke osala ngo bien mais kende na ngo boye. Mais nenga sala wana ezalaka asekisa bato alongola bato ba stress et puis makambo na ya ko sala ezo memaye bisika oyo ezo memaye. Dernièrement tomonaki amimaki bandeko Dubai. Akendaki basalaki o basengela ko sala bazongi. Tomonaki bango bamemaki bango pe wana bien sûr abeda chou soki nani oyo sous les kauka mutamemaki bango na ndenge na ye bakendaki pe basali pe o basengela ko sala bazongi. En tout cas moi production na ye a sala wana ezo ede bandeko mingi bana Kishasa wana misale ezate baebi art ya théâtre yango ya comédien ngo mais bazo ebate ba okesa lango wapi bato bazo benga bango te. Mais grâce ya moko na bango abakisami lokwa Jérémy Chabani esali ke bako mobenga bango babima pe basala o bazo sala wana. Mais to comprendre te ndeko na biso Jérémy aye a poster na mawa nyonso. Aye ko postele biso message moko wana bandeko na ngana otangela bino yango apparemment eza na mutu o azofuta batu mbongo. Po ba étouffé étoile na ye ba étouffé musala na ye akosala. Mais mutu ango biso tomoni atangi kombo te mais to mona bande comme sou ba kosala émission balobi eza belle vie. Mais est-ce que eza belle vie? Vraiment est-ce que eza belle vie? En tout cas na comédien ngo makambo ekobota mase kobota matoko comprendre te. Parce que ces derniers temps Jérémy Chabani a comment mingi ko sala moi ba gag moi en tout cas zo ce qui c'est na si la bisalo ezo kende kitoko makasi. Et puis à moi zo jouer na bata sila et tout en tout cas apparemment bazo se soutenir pour ba avancer ezo sala bien yango nde to luka na communauté. Mais eloko ngo on dirait bande comme sou ba osepela te. Et bandeko mingi ba o akize ke eza belle vie. Mais est-ce que eza belle vie à solo ou bien balinka bako sele makambo? Bandeko boyoka message oyo Jérémy Chabani a komeli biso awa. Alobi boye, je connais les jeux que tu joues, chers collègues, pour faire taire mon jet d'artère et éteindre la lumière du JS Production. L'argent que tu donnes aux mamans et aux jeunes filles pour me nuire, faire des fausses accusations à propos de mon rôle, aide les gens de ta famille qui souffrent, que ton coup ne rate pas.
les vrais fans de comédie, réveillez-vous, Inch'Allah. Bandeko, Jérémy message à Tindeli biso yango, en tout cas ningisi internet. Bandeko toyebi Jérémy asekaka na ye, oui azala pe matumbo lié, po dernièrement na mona ki kuna obenga ya Sidonie wana. To mona dia ba mida balubaka, eza belle vie et tout. Mais toyebi te. Vike na mondo ya internet choyo batu babambanaka bakombo, babambanaka mabanga, oyebi te nani. Mais message oyo apparemment Jérémy ye moko yebi vraiment mutu oyo azolobela na kati ya message oyo. Parce que biso boye en tout cas to yebi te o juste akolobela nani. Mais apparemment ye moko yebi peut-être azana bato pe oyo ya solola na bango oyo bakoyi koyeba o juste akolobela nani. En tout cas soki eza vraiment oyo Jérémy alobi eza bon en tout cas faut arrêter. Faut arrêter bandeko nanga totika ki motema mabe. Totika ki motema mabe. Jérémy aza jeune garçon oyo azoluka vi na ye. Aoluka neni ako s'en sortir kaka na musala o azosala ezo permettre afuta ndaku, asunga famille na ye, asunga pe bandeko mususu, asunga pe libota na ye. Mais soki eza boye bandeko nanga eza pasi. Tosungana, totika ki motema mabe. Tozala motema malamu ekosunga biso nyonso. Jérémy lelo akoma kosunga bato. Bato a théâtre mingi neka na otu ebisa bino ba jouer pas Jérémy. En tout cas, bandeko na bino bato boko zwa mbongo yango pona kofinga Jérémy pona koseka en tout cas botika. Soki botiki ekezala malamu mingi. Totika ki motema mabe efutaka te. Ki motema mabe efutaka te nzambe tango atombolaka apesa la chance pa mutu nyonso. Mais ezalaka mutu na tana ye. Biso nyonso tozwaka makambo nyonso ndenge moko te. Lipamboli ya mutu na mutu yaka na ngonga nango pe yaka na tan nango. Eza teke soki muninga wana ya ye swami na ngonga oyo ka motema likunya emsu ya yo ezowumela te ndeko nanga apesa tan na tan. Pesa tan na tan ya yo pe ekeya. Na minute yo Jérémy wana azoliesa mabumu 10-15. Oyo azoliesa na nzela kaka ya production na ye aosala. Siko yebisanga bino batu emsu bosangani mibale misatu bongi bo etufe yango. Est-ce que boko liesa mabumu wana? Boko sunga ba famille wana? Et après kosala ngo kozwa nini tango mona ndeko na yo mwana Kongo lokola yo akomi ko souffrir eloko nini siko kozwa wana? Eloko nini kozwa po ba comédien eza kaka ona oyo soki esimbi bavandi na bango basali chemin. Na minute oyo Jérémy na sila esimbi nango bavandi baosala chemin na bango. Mais soki ekomi ya boye en tout cas eza pasi pe mawa. Na moni kuna pe bakuku batomboki babi ba okotela oya bango Jérémy. Donc totika ki motema mabe. Jérémy azosala musala na ye azoluka na mutoki na ye botika ye azwa oya koluka. Et qu'ils allaient bien makasi. Et voilà, bandeko. Vraiment, et ça li passe pe mawa. Mais Jérémy, courage à toi. Ba kouk, je crois. Ba soutenir yo. Ba to pe ba kouk te o ba lingaka yo pe. Ba zali. Bazali neti ba biso ba o total kayo ngape ana zana ngape afana ba théâtre ngote mais so na moni en tout cas Jérémy ata na Facebook TikTok na zanga kofina te na tala. En tout cas courage à toi et simba mutu nyonso oyo azalaka na élévation babundisa ke kaka bako bundisa o kaka mais en tout cas yo continuer musala na yo makasi na losambo nyonso etambola bien respecter mikolo éviter pe matumboli po yo pe oza makasi na matumboli. Donc c'est un peu ça, voilà, bisous, bye, abonnez-vous.